y a l'enjeu qui travaille là-bas. Botala, zone Oyo, na urbanisme, ba bengarango, zone non édificandi. Donc, ici, si on a été en train Jean-Pierre Bemaza kotondisa awa mabanga poya tonga pembeni ya mai a respecter même pas la notion de emprise emprise pembeni ya mai zalaka ya combien de mètres pour qu'il y a kotonga botala bien Jean-Pierre Bemba azali kubwa ka mabanga ye Jean-Pierre Bemba po atonga botala aye côté ya mai aye kubwa ka mabanga voilà bomuna malamu Jean-Pierre yeyo kotazo bwa ka mabanga yango azobora mabanga oyo nyonso bomoni na zé l'union so pembeni ya fleuve a respecter même pas usine ya captage ya régie des eaux non respecté yewana azobwaka mabanga po ya kotonga awa sikoyo na folie na ya kotonga awa alingi sikoyo panza balabale leka na résidence ya Joseph Kabila zamba oyo nyonso ye alekisangwa panza zambo nyonso bomoni na terrasse oyo bomoni na zamba oyo a panza nzele kota tina résidence ya Joseph Kabila kende kubuki Samir Botala musala ya Jean-Pierre Bemba ministre de défense bonomeye po asilisa bitumba na est me musala ko sale zani ni ko ya ko panza nzela na lupangu ya batu po ya tonga lupangu na fleuve ango asombi nde mai asombi mai captage ya usine ya régie des eaux ya ngobo zomuna nde musala ya Jean-Pierre Bemba za kusala yango yo ezali Jean-Pierre Bemba na général Kabi Kiriza Ephraim nde batinda ki batu ba ya kupanza miria residence ya Joseph Kabila botala na ba ka niveau nyo so ba panza ba legisela nzela ye nzela na ele kana kati ya residence ya Joseph Kabila bino moko bozo mona pe boza ba témoin ya makambu Jean-Pierre Bemba aza kusala. Mais au Yokoya, binomero pebo s'assumer parce que Jean-Pierre Moutouza ko pelisa moto awa.